Te. Lelo te. Ya boye projet no eza nini kasi? Projet na ngai eza otika nde kindumba ndanga ba projet. Yo! Eh! Kindumba moto aboti na mobali bana. Kindumba ngai ayebi. Ya boye siko soki kimbongila aza mwana Ismaël. Bongo grâce na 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 papa bango nani kasi? Eh, grâce na nde baza ya biso. Eza ya solo. Mwana aza mwana na ye te. Mwana mobali mosusu. Kundi oyo yaya na ngai kindumba ngo ozosala ndenge nini yaya? Yaka tokei tokei. Konga yebi ozomiwangana. Wangana eloko mosusu me moto oyo kowangana yango te. Nana efie asungaka bademini Nana efie esungaka kolemba te kotika Nana efie motema malamu e Bo s'abonner trop na Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana et fille. Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana et fille. Bo s'abonner trop eh. Obina comprendre te fille wana hein tala ba basuki akangi bana kaka ekoma obinga bana biloko vraiment ah. Oyo ozobetela ngo ngai eza yo moto fosala makambo oyo tomona kuna na ndako ntango yo ozokotika bana okosundoli bango na salon osatendre na nini bebe Nayebisaki ye avant banda bana suki atia pomade fille na se ya suki ya bana po akangi bana suki akokanga bana suki boye te po anti ye fille wana mhm. eza nano na lait de beauté nango eza nano efficace yo moto oh, baride banini bacancer batampon banduta esala na batage soko opakoli kaka anti ye fille wana bebe seconde et puis poudre anti fille omoni ndeti bana biso ya biloko nde esalaka salaka bango boye na nzoto boyiboyi soki boyiboyi tala bana na bandi kotia bana anti eh, anti fille tala babiloko tala mwana kingo nde nzoto ezongi tala teinture ya bana nde ezongi ngebu ngebu sikoyo la fille nayebisaki kokanga na bana suki boye te avakanga bana suki basalaka ndenge nini opasoli mundelu na katikati ya suki ya bana ozwi pomade anti fille otie na katikati ya suki ya bana mpo soki okangi mwana mwana mwa abima lipalata ya te suki mwa ekatana eza te anti efille wana pomade ezopesa efficacité na suki ya bana na biso soki otala ye akangi atie bana na ngai anti efille te tala nde babiloko ekangi ebimi bana ka il faut il faut ozwaka suivi ya bana oyo ntango okende otika soki oyebi oza presse otikeli bango anti efille ya pomade comme ça ntango bazosala bango suki omoni babiloko ozosala oyo Écoutez ka suba te. Chérie obi na lembi. Hein? Bibiche musomba benga nga. Odette lesa benga nga. Nadine Keluta na lembi. Panti et fille wana mafuta na bébé yo boko bato no wana eh, zwa charge na bango. Po bazaka muke muke. Eh, mafuta esili, poudre esili, savon esili. Chérie yo mo zonga na kokende ozwi biloko no na agence oketikela bango. Siko Bianca, ntongo nga nazwi yo napesi yo kopo wana mpo nayebi ke nga moko double travail nakoka te nakende bureau natambwisa lisusu mafuta ya anti efie natambwisa bapoudre ya anti efie savon ya anti efie nga moko nazwa combien de charge na mokolo toza mpe na bonne a ah, toza mpe na leki leki nanga mwasi aza otika bana okotambwisi baproduit ekendekende yo kobaya yango ndeni yango mpe ezolesa ezoyede yo omoni teke na batache ezalaki yo a ah, esili nyonso ko nyonso nga modondo eza bongo il faut naka etika lisusu mifilesa mpe eh, anniversaire ya iran kiandi toyebi nasali ye koli ya babiloko anti efie wana niveau agangi na france lelo eza tombe Maman, regarde comment ma peau est devenue lisse. Vraiment. Moi aussi. Toi aussi Anti ouais. et c'est vraiment bien pour les enfants. Oui, oui, ouais. c'est pas seulement pour les enfants, mais c'est pour tout le monde. Oui. Oui, oui. Donc, euh, ça fait lisser la peau, hein? Hein? moni yango nayebisaki yo anti nana anti efie wana eza eza mafuta moko soki oza choco eswani choco mo mwana nde akomi choco na ye mm. soki oza noir okóma na noir moko ya kitoko soki oza pembe ozobatela teinture na yango biso oza koplike yango na savon anti efie selola bebe en plus olandelaka bana oyo nalingi te otiaka bango mafuta moko boye oyo mafuta songolo pakala mafuta pilipili anti efie bango bazaka na anti efie donc batikali na anti efie pour du bon vraiment Bianca nayebisaki yo il faut ozwaka ozwaka suivi ya bana bien ntina ba madame na bango obenga nga na telefone bana oderange nga na mosala importance nono d'abord eza nini hein mais papa baopesi rapport ya bana par rapport ya ya boye omoni isma ah. Obi ya buye, eh. nga na comprendre kote ya buye. Oyaka epa na nga, obenga mwana nga komona ezaka eh, ni ezaka isma te. Eh, ye komona li, libongi. Nzambe na ngai. Oh, obenga isma, ye na isma rapport naza yango na isma. Kolongola te kobakisa. Ya buyi pardon, tika nga na garder libala na nga. Oya kobenga isma, rapport nini aza nango na isma? Eh, bakoka makati ya isma yaloba te. Ya buyi, tika no makelele. Bato so baosoma mambo eza très important oyo yaka na badistraction. Eh, ayebi ke bakokana mpenza. Yesu na na bende ni fani. Bien. Ne fani. Yo mpe kizengo ndimi bien. Yo yebi fani wana ye azoloba. Ne fani. Fani wa. Bobana te bobana te. Akati oyo oyo tata Ismaël. Eh Ya buyi, ya buyi. Ya buyi. Ya buyi. Tala. Oseki sikoyo. Osolo mambo eza très important. Pourquoi oyaka na ba distraction? Mwana na ozobengi buyi, otumbole soki Ismaël. Mopepa kaina bino bofanda na bino kino mopepa kaina yo mwate nde na kimi te bino basali te ya boyo en plus faut tika koderangeaka mwana oyo azalaka pa tata na ye awa ocomprendre tika koderangelaka nga bana tika koderangelaka nga bana Ya José Mapuya. Salon José Mapuya, babeta lisolo. Salon José Mapuya na Londres. Comme dabetanga lisolo Salon José Mapuya na Londres. Mama Florentine Ngombe. Ngombe, Ngombe ka biloba loba. Ndeko ya ndeko Pascaline Ngombe na. Ye na bien ye Ngombe akei na salon basali ye beauté. Alors na France ake pa José Mapuya na Londres. José Mapuya asaka suki na ye biso soki asali yo suki une semaine. Pascaline Ngombe alongwa na Genève. Obi bato nyonso ye azotanga mpo na okamwa nano eta buibui ayeba ya José Ngongo. Donc ayeba salon ya José Mapuya akende oyeba. Oyebi ya José Mapuya te ya José Mapuya bato ata mwana abotami sika so tuni ya José Mapuya alobi nayebi. Eza ndenge moko na baactrice ya motomètre ya Ngbanzambe. Ya José Mapuya ndenge asali ye salon asali ye beauté ye kobilobaloba. Omoni actrice ya motomètre ya Ngbanzambe nde nalingaka ye. Oyebi actrice ya motomètre? Ngbanzambe. Na kati ya London. Eh! Mais wana pire petit na ngai petit na ngai mpena na njili ye na 12 ngai na 12 na falafala na mbadiabel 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 ngai na ye boye na 12 na ombali abisa motometre aza na 6 eh. Bapeti na ngai ya njili abisa motometre angwanzame yango wana limbisanga okolemana nakoka te kobana nga moko na ndako nakoka te kobana nga moko isma ka isma ye ekomina ye isma ake bomila te koma isma oyo mwana ndeko na yo abota Ata yo moko omimona te ke bena osala discussion na kuna mwana o tata mwasi akobenga o tata mwasi te isma yango azaka nalobaka eloko nini nakoloba moto azoloba tata mwasi na ye te tata mwasi moto azoloba oyebi yo ti makambo mosusu osala okomokisanga na soni ti ba mabokilo na ngai na lupango omokisanga na soni seke mwana oyo azala mwana izima azala mwana na ye te yo oyebi yango yo tata mwasi omoni masie na robo masie na robo otali nga sikoyo oseki nga na yo yambo kasi mama nde ayebaka mama nde ayebaka ayebaka jemi ya mwana mwana oyo abotami na tata kingani yo sikoyo ozolakisa tata mosusu ma mongala e mongala yaka na lopado mbinga yokake amonde ebonongo na nga akenda ngai yo mpena naomosala constat. Pesa ye akende, pesa ye akende. Bapesa eloko nini yango? Akasaki kosenga mbongo, yeba yene. Tenga kiti na bana. Epesaka bambongo, mona sombaka bamiske, babiswi, babamba bamiske. Sama Lukoki mpena na raison, kayu na kayu. Sama Luko. Oui, na kati. Yanga na kote monga. Yango oyo. Isma yete. Gangi gangi mingi dabi. Ma Isma. Yango oyo mama, mongongo ekauki e okitisa nano na eloko oyo. Mongala. Tala nano. Yokala oyo ya Kisasa, oyebaka te, bamelaka masanga na tase te. Oyo eza mpona komela ti. Ti nde likambo nini? Déjeuner. Déjeuner. Okabati. Ogene nga. Te, ozwi miliki na sukali, oti ti omeli na lipa, nde babengi déjeuner yango wana na Sika boye so tomeli na likambo ya oyo. Oyo te, pesaka verre, kende kozwela ngai verre. Ezali opimeli nga masanga na yo, nga ake na. Napesi yo, tomela na yo. Kabaka te. Zwa verre te. Babi banga bakabaka, yo okaba te. Mongala, zwa verre oyo te. Tiyenga ata mwa moketi. Natina yo. Mongala obomanga ye. Kasi mpona pati. Ata mwa moke. Bangala. Banga bakabaka mama. Bangala babukanaka te, bangala. Otiaka mwa moke. Etona te. Donc kuna na moko na bino ya libinza babiloko. Osokojoina. Zokojoina. Elebongo biso meme. Eti yo mwasi yo mama o. Juke. Oki elengi ye. Juke mwana mama. Tika na. Juke mwana mama. Isma yaka. Pardon, toleka. Mama ya boma Isma. Nayebi si yo bangala kaka boye, ata sheri nono. Mama, yo ozoloba makambo, yo ozoloba ya nono awa, ma ye kuna azaka na Isma, ye azaka na Isma. Obonga bango likambo Isma te, mwana na aza kwa Isma. Alo Isma ngo azaka nanu. Bianca, Bianca, omoni mutu mpe ndenge aza, omoni ye buyi nde aza wana. Je pense pas ke aza liboma, aliaka na fulu. Cécile, monaka Isma. Obani te, sikoyo obani lokola makambo ezonginda yo, obani. Naza na besoin nayeba mpo mwana ngo mpe namonaka ressemblance moko te, mpo nga naza motumonene boye te. Il faut lakisa nga nano Isma wana aza nano nani mpo nayeba. Chéri, tala Ornela na mwinda, Ornela na mwinda kimbongila bakoka to. Ete bakoka te na mutu. Bakoka to, bakoka te. Na biso na bande yango su mbala mbala ya buyi aza liboma to babandelaka Isma o mbala mbala. Il faut nga nayeba Isma wana aza na namona ye boye oyo ekomi. Te, lelo te. Ya boye, projet no eza nini kasi? Projet na ngai eza otika nde kindumba ndaka baprojet. Yo kindumba, moto aboti na mobali bana. Kindumba ngai ayebi. Ya boye, siko soki kimbongila aza mwana Ismael bongo, Grâce na nanu papa bango nani kasi? Grâce na nanu nde baza ya biso. Te kobokola mwana moko boye oyo nayebi te soki mwana nani. aza akoli, mwana na yo lelo. Akokana nani? Akokana nani na famille? Te. Ndeko na ngai ya mobali, ndeko na ngai ya mobali, apres Nzambe olamba. Ete bakoka na bango na po Nzambe te, okoti oyo président. E bakoka na bango te, ye bakoka na Isma, nga na yebisa bino pete Isma oyo namona ojo mosusu na ye. Boye mama, loba te mama. Naloba yako na makambo nazokozoka. Opesa esa na biloko boye botani. Ozoyoka mama? Ya boye, boni kokosa makambo loka moto aopema boye? Tozokende inde inde ya boye, oyebi place Isma ngo azala? Nayebi mpe aza na quartier. Tokei, olakisanga place Isma azala. Na quartier wapi? Bite batonga bandako babengaka ni quartier. Chantier. Ozowangana na mpe ete yo ozowangana poani. Ntina niveau sani na ngai ndako ebimaka soki wapi na chantier. Amani na nga penya po mbongo na ye maleke ya pardon nitanga ye. Kopanza libala, bato balingisa yo, bapanza libala na bato baboma na kati. Yo kizengi, ozwi moto ya liboma ana na biso bato ya normal, tosali famille. Mama Jenny Lema ye awa asengi nga pondu na sani, nazwi pondu na tie, napesi Jenny Lema. Yo pesi Jenny Lema. Okosa kwani? Mama. Yokenda kosona moto ya liboma po ebetelo masolo ya famille ya bato ta monoko songe lokola pichu pichu. Mais omoni nga nde na boye, motema na ngai ekomi kobeba mpo ya buyi akomisa ngo lokola lokola soki nayebi te soki mbala mbala nalingi te. Ya na nga alobaka bamakambo mosusu eza yango, ya na nga aloba makambo mosusu ezalaka yango. Tozokende na kuna nga mpona mona so namoni eza yango te, comme ça nazwa décision ya na nga awa. Soki eza yango, namona na bino awa. Te, lelo te. Ya boye projet na eza nini kasi? Projet na ngai eza otika nde kindumba ndaka ba projet. Yo! Eh! Kindumba moto aboti na mobali bana. Kindumba ngai ayebi Ya boye siko soki kimbongila aza mwana Ismaël, bongo grâce na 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 nanu. Papa bango nani kasi? Eh, grâce na nanu nde baza ya biso. Grâce na nanu, wapi baza bana na biso. Nayebisi yo kota komisa oyo oza nango besoin tokende place oyo ya buya oloba. Kimbongila aza mwana na biso, to bango na nano bokomi te boyebi makambo te akanga biloko akende abongisa kaka alata oyo aya kolata toke ti kuna po kobima akende kaka boye akende kaka boye abongama boye akende kaka boye boni kobotisa maki mokuwa emene emene papa nasololaki na papa leki no kuna na poto na flash kantani bo ayebisi nga alobi azofete anniversaire azokomisa 70 ans bino faut bocontribue eh, faut bocontribue mpe mpona papa leki na bino parce que gabi akoya kofete ngo na kinshasa eh. eh. nasala wapi nasala wapi to salaire nya malongo naza nango to ye aza nango omoni bato ya poto esengaka mpe mwe symbole mais ke ye aleli nango mwe symbole mpe esalaka mpe kitoko amonaki ye nayeli mpe na bana ya nanga mpe bayeli papa olekisaka mpe na tanka ya pamba kaka boye nde heure oyo msuda nakomi na joel pressing na bandal wana yo bisa makambo ya moto aza na poto atindela oda combien bongo to nga azotindela nga combien bongo kudia kudia kaka ye atindaka ti atindaka bambongo ebeli papa nga ake mosala mama chantier wana ezoderange nga fort trésor manzo banda banda ekobenga ngai mosala moko ezosalama kuna te ngai nasabote mosala yango nake na mosala nake na mosala na pokwa natikeli bino mbongo ati kuna na pokwa papa ntango mpo okenda mosala eh, bato bakomokwaa te continue kaka boye eh. mais ye sikoyo na chantier wana eloko asepeleli mpo asalaka décor ya motu motu nisalaka décor kaka na chantier wana ofinga mwana yo eh? ofinga mwana oh, tine ozoloba nafinga ye mpona nga mpe mosusu ofinga mpe ngai nafinga yo mpona nalobi soki dobandi otala nga boye seke ongi de ofinga ngai ngai soki nalobi ezoko oyemine nde nafingi yo papa merci kaka ngai ake nano nake joel pressing nake ozwa bilamba bon soki okei epai joel pressing leka mpa ya colonel baleine nakosala soki nini yebisa ye ke papa alobi otindela eloko wana soki osika eloko wana ekolia ok oleka mpa na ye aza komanda bato yo pembe awa otikali yo moko awa makambo ya gene te makambo ya gene te papa bosomo na mila gene nde merci te ozokisa biso kasi soni te papa yo nde mozosomela nga gene Eric Menye. Moto yango obengi na biso toya nde moto ya liboma. Mama totika ye ayebi ayebi le pourquoi nga mpo natika makambo oyo papa buibui solala bato na oyo Yo oyebi Isma? Nayebi. Mbongo yango oyo mema ngai epa na ye. Otombela mpe mwasi namona otombela okungaka mwasi kete atoka isma Aza na charme. Na charme. Toke kasi tika mpe bilono atoke bongo yo te. Ngai ata baya veo na ngai. Bayiba. Mais il faut otikaka liboso tolandi na nsima. Toke okenda biso tolanda. Ya bui makambo ozoluka ya bui makambo ozoluka. Nalinga Ya solo wana mpenza moto ya liboma boye nde esika buibu ezoya na ba Ye to aza liboma ya haut niveau nga sikoyo ya haut niveau. Eza ya solo mwana oyo aza mwana na ye te mwana mobali mosusu oyo yaya na ngai kindumba ngo ozosala ndenge nini yaya yaka tokei tokei ndako ya libala mpe ozosala oboti mwana akola boye tata mosusu oloba te oza ndoki ya mwasi masiya na robon moroto koso ozwi nani yo kindumba na ndako ya libala mwasi azalaka ndumba te biso bangala twaka bandumba te tosepesaka nde nzoto omoni osepesi nzoto ozwi na jemi ah, mama yo mpe mwasi mwasi mwana soni oza mwana soni mpo na bato oza mwana soni. Likambo nini? Likambo nini? Bianca, naza vraiment vraiment na besoin ya explication. Papa, yo Isma. Oui, nga Isma. Nga Isma, ngai ngai. Oyo Isma moto monene yo. Ngai ngai ngai. Mama, oye boye mpo na kofinga defa motu te. Nzambe asalaka moto monene makolo mike. Mpo namoni moto ya boye na ndako na ngai nazoyeba valeur yango te. Oyo mwana na o. Mais boluka valeur yango. Zela nano papa, zela nano. Te, oyebi rasinga na mosala. Oyoka soni te. Ozoka soni te. Mama. Oyo Isma. Boye koderange na mosala koni. Mwana oyo mwasi oyo okotisa mwana mwana na mwasi. Nayebi ye te. Papa, na moto, na miso, na jolo, na inonoko. Koma yebi oyo ozomiwangana. Ozana eloko mosusu me moto oyo okowangana yango te. Ofeti na nga na kabela bambongo. Bianca, Bianca. Otantisi ya benge na yo ntango boye. Nga naza na mosala boye koderange nga likambo eza yo nga esi amona bianka yo tiko biloko bopetela mpe nakangami na fara de lit na baba nga mpe namoni mpe nakangami na mpe afara de baba la nakangami na so afara de terrasse na na bobe na ba bobe na mo eloko nakangami na boye na mo aza sera quartier aza sera quartier mwana oyo Monsieur, tokende mbala moko. Kobenga monsieur te nga na citoyen kobenga monsieur. Peu importe soki citoyen o mwana yo. Nayebi te. Mwana yo. Oyebi ye. Sera quartier. Nga mpe nayebi. Oza motema mabe mobali abali yo afutelaka ngai facture ya hôpital asalaka ngai ordonnance mobali alesaka ngai mais ovandi na ndako ya libala ozo kokosa mobali ozokosa ye ata na biloko boye okosi ye ti na jeni yango abota mpe na pasi ko po babimisa moto ya mwana nde abotaakende mpenza bakanisaki aza sunda tokanisaki azopesa tokoto babe nzoka mwana apesa motu babene motu ya mwana mwana mpe motu ezobima omoni libala mwana na ngai libala mobali na ye libala ezokufa ndenge tolandi yo awa toye kotala moto na yo te moto amemi biso moto ya liboma ayebi yo nini nini mpo moto ya mwana oyo na ya yo sasasana na elongi ya mabe elongi magugu moto lokola mbilika tala kanga mpanga na yo nyama kolinga te na nsima yo nabeta yo mwana ya soni. Ok, oza mwana ya soni, biso bangala tosepelisaka nzoto, tozalaka bandumba te. Yo oza ndumba, oboti libana, ofandisi mwana boye, akoli ti na ndako. Yaka ateke na répété te. Eh, bino boye. Ekata te oyo babengaka tout ekota. Biloko nini? Biloko nini oloba wana? Biloko nini ozoloba wana? Excusez, oh, makelele. Mama, ngai nsala mosala, bayi balongola mosala oyo to ndeni. Mama, etake mwana mobali, nalingi te tozwa na mabe. Nayebi te so ngai nasala Bianka nini mpo na mérite eloko ekomi. Kona boye te. Bianka, s'il vous plaît. Bébé. Mama, nde nazonga na leki nanga bui, nakolinga Bianka batika na mobali na ye. Bongo ngai kasi, ngai vi na ngai kosuka. Eh, bon vino vina mema bona bino bon vino no ye. Mobali oyo bokilo na ngai te. Ya boye. Soki osunga yo, eza problème te. Atikala awa te. Bubu toke. Ala to kokana na to kokana ngawa. Kere boya ke. Ala boy ba kenda na teta te. Ntango moto osangisanga, aleki nga na nini? Ye nde aza bo aleki nga na nini? Takopa osala aleki nga na nini? Bomama, kopo oyo eleki ya yo. Nana Efie asungaka bademini. Nana Efie esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efie motema malamu e. Bosabonner trop na, bosabonner trop e. Na planète Nana Efi. Bosabonner trop e. Na planète Nana Efi. Bosabonner trop e.